Mbote pe boye malamu na basoma bino kotalinga benga ngonge betia mukolo ya lelo mercredi 7 mars 2018 sima tango ndebo kozwa ba détail nyonso. Tufungula basango na bino na matali politique na koba ete mokolo ya mercredi 7 mars 2018 ba force politique lokola MLC Front pour le respect de la Constitution PNC Bazala Kibongo na réunion na siège ya INC Oizombo na quartier GB na commune ya Ngalema pona kokoba na misala kwa ntsama appel ya président national ya MSC sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo na oye etali bongo l'unité de l'opposition mifi Kanamboma a Siliko Betsangonga. Kolansamana appel topé Libiangi à président national et à mouvement de libération du Congo, le sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo, il y a unité de l'opposition topé Bomoko Nakati opposition, MLC Front pour le respect de la Constitution, UNCP allié Bazali Kosala Musala pour Nakota na misala ya solo penza feuille de route pour l'alternance Yambula au 2018. Na réunion où Salemi Lelo mercredi 7 mars 2018, na siège à Union pour la Nation congolaise UNC où Izwami na GB na commune Ngaliema na Kataba force politique oyo bazu mokano ete bote ina esika cellule stratégique moko pona kosala musala na bozindo boyo kangonga ndenge betami pa secrétaire général ya UNC maître Mayo Mambeke opposition mbaloyo azayebi ete soki tosangani te ezaliwa pona mboka na biso tosengeli kosangana po ete tobikisa mboka oyo biso tozosangana awa tokipe bandeko mosusu bakokutana na masolo na Afrique du Sud ezali malamu nyonso wana tu tozokolika te ekokomisa biso kati na likanisi moko kati na bomoko po ete tokenda na mamekano oyo na lisanga tolingi kokebi mpona koloba lisusu ete biso kino lelo makambo na mashine a vote wana toboyi yango esengeli président ya seni ayokaka tozako bona kaza okende na ngombango liboso toyebela kwa koluka na mboka te eloko wana tondimi yango te po ezali makanisi ya majorité tobosani te réunion basalaki wapi esika bazalaki kokumisa ye mpona mashine wana so otali na manaka ye moko asali ya élection calendrier électoral kamo na mashine ezali te ngonga ipeti Tokei na mission Organisation des Nations Unies pour la stabilité na école Congo démocratique MONUSCO na mukuse basala ki conférence de presse mongo lokwa momesano mokolo ya lelo mercredi 7 mars 2018 kuna na quartier général na bongo ezobongo na commune ya Gombe pona kolobela makambo mibale penza ya mutu ya mingi oyo etali bongo situation politique pe sécuritaire ya RDC ngonga ebetami epa ya Yannick Mulengo. Rendez-vous hebdomadaire à conférence de presse à MONUSCO et tout ça qui mokolo ya mercredi 7 mars 2018. Wapi molobeli ya MONUSCO Florence Marshall a bandaki nanu na exposé à activité à MONUSCO. Sima alekaki na situation politique ya école Congo démocratique. Wapi motuna et tuna makina MONUSCO na oyo etali machine à voter. Bongo MONUSCO a talisaki na koloba ete responsabilité à organisation ya élection na oyo etali opération ya révision ya fichier électoral pe organisation ya élection bosalemi ya bascrutin ezali na maboko ya autorité ya école Congo démocratique pe na CENI bango mandat na bango ezali ya kopesa soutien logistique pe appui technique na CENI yango ezali kokota na cadre ya soutien na bango ya monene ya accord ya le 31 décembre 2016 pona kosunga école Congo démocratique na transition politique ya malamu oyo ezali motu ya lelo pona bango ba partie prenante nyonso basala mobilisation pona respect ya calendrier oyo ekopesa nzela na ba congolais ko pona ya bango librement ba candidat na oyo etali situation militaire situation sécuritaire na est ya école Congo démocratique ezali kaka malamu te suite ya misala ya mabe ya ba groupe ya mapinga oyo ezali kosala kuna ngonga ebeti. Totikalika kana matali politique bitumba moko monene ya soni ezoma kibongo kuna na primature mokolo ya lundi 5 mars 2018 epa iwapi conseiller spécial technique ya primature babunda kibongo na directeur cabinet ya premier ministre Bruno Chibalangonga esiko betama bongo epa ya letu masiala pe mifika na mboma
Tango cardinal Laurent Mosengo pasini archevêque ya Ngumba Kinshasa azali koloba esengeli ba médiocre ka ba dégager ezali likambo ya kofinga te ezali nde likambo ya comportement ndakisa ya monene uti ko salema na butu ya mokolo ya lundi 5 mars 2018 na cabinet ministre Mokonzi Bruno Tshibala oyo azali bongo na mission de service na mikili ya poto wapi directeur de cabinet ya premier ministre Michel Somwe bauti ko bunda na kati ya primature na moko ya ba conseiller technique spécial na kombo ya Hermet Kilibaka oyo azali bokilo ya premier ministre ye abala mwana na ye nyonso wana po ete directeur ya cabinet aboyaki kosigner ordre de mission ya conseiller Ahmed Kili oyo alingaki kokende na mboka bapaya na mission moko yebani moto na makolo te na frais ya l'État ya koyeba ezali lisusu ete likambo ya bitumba ezali mbala ya liboso te mikole uti koleka ba conseiller premier ministre balingaki kobwaka directeur ya cabinet na ye na Fleuve Congo po ete alingaki kolia bango mbongo ya salaire ba détournement ezali kosalema ntango nyonso na kati ya primature pe lisusu cabinet na ye mobimba etondi na bamembre ya famille babokilo bacamarade bapeti ya quartier même na mwasi ya premier ministre azali conseillère na primature na makambo ya boyi bayimboka bakozela eloko nini epai ya premier ministre oyo afandaki mbula ebele na kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba esengeli tata mokonzi Joseph Kabila Kabange kosanctionne bapoliticien ya boye po ete ezali kosala soni mpo na mboka Congo démocratique makambo ya boye cardinal Mosengo aloba te ngonga epeti kaka na politique mwana mboka Daniel Safu azali bongo moko ya ba analyste politique pe azali lisusu directeur général ya journal Point Saya ye asil kobeta ngonga na oyo etali bitumba ebimaki mokolo ya lundi 5 mars 2018 kuna na primature na kati ya directeur ya cabinet ya premier ministre pe na conseiller technique spécial oyo azali pe lisusu bokilo ya Premier ministre Bruno Tshibala Ngonga et Sili Kobeta Mabongo et pas Piris Pembe. La primature, c'est une institution. C'est pas Kabila qui gère les pays au quotidien. Premier ministre Mtazo gère Mboka au quotidien. Mbeba Bongo et Talisiete na Mboko tozali bongo ba catégorie mibale. Na le côté français balobi les immoraux et les moraux. Likambo et salami na primature. Tokolobeza likambo nini? Ezaba likambo ya ba immoraux. Ba immoraux ba ko diriger Mboka. Te ezali soni pour la majorité. Bazo ata ndeko arimova asala non intérim ti mokolo ba koponaka premier ministre. Pambate o batie wana asali soni kaka emokote asali po babengi soni ya république. Elingo talisate maloba ya cardinal ba médiocre dégage tala médiocre tomoni ye wana. Na tondi mokonzi mboka esika ya pesi ndingisa bakanga ba ebanso bana kobanda na directeur ya cabinet. Masuka be wana te. Biso ba journaliste to sengi to beti pesete Tshibala démissionné. Pamba soka démissionné te biso to ko senga Kabila alongola ye. Biso ne soto tanga na université to zama ele ndenge moko. Yazaki na école ya Tshisekedi. Matinga maka na mutute azalaka kota libumu. Libumu eza ko lia ko tonda te supu omela supu. Pembe na Tshisekedi ezali likambo libumu te, pembe na Tshisekedi ezali likambo ya moto, likambo ya bongo, likambo ya bwanya. Mboke telemi ekangi tosengi bongo na Kabila alongola ye etali sete république ezali susute république ezako kufa ba pumboli république parce que république ezali bongo esiko batosaka mobeko likunzi république ezali bongo esiko batali saka ezaleli ya ba sengeli bakamba mboka etali siete tata cardinal aza bongo na raison kende ko tuna bitakwira lobiboni kende ko tuna koko nianga lobiboni Tale sika bayoki soni Tshibala a démissionné ezali kambu ya soni wana balakisi ezaleli ya cheche baro mwana bana ne bande onokomela masanga esala mana note uto mokile banda kaka na likambo yango moko ya ba analyste politique mwana mboka souvenir bola yepe asili sus kobeta ngonga na oyo etali bitumba ebimaki na primature mokolo ya lundi 5 mars 2018 na kati ya directeur ya cabinet ya premier ministre pe moko ya ba conseiller technique spécial kuna kaka na primature ngonga esili kobeta mapa ya Irene Bulembi pe Jidex Makengo. Ce n'est pas la première fois. Bongo Pona koloba, tokoloba c'est le komoko était. Baloba dans le poto, rien ne s'improvise. Pour comme un mécanicien,
pour comme électricien, pour comme conseiller, pour comme moto, qui peut poster moko bo sengeli aux un parcours et sengeli comme lengele. Bongo soki ba comme kolokota ba conseiller, kolokota même ba premier ministre pour na ba besoin moko bo sale, y a pas été et vous avez la primatique de la honte. Ndete zo mona wana. C'est-à-dire bana batata moisi, bana banoko, bana bandeko, les gens qui ne sont pas préparés au respect de la chose publique. Bocheli biso bango, batala kase mosona bango, et vous avez assez désolation, vous avez assez likama na likama, mawana mawa. Donc voilà, primature, c'est sommet, parce que azali wa bengi exécutif national. Bon, so kazana bato ya chanana, wa benga kana lomongo, ba fatwa olio. Bato bazana tina teto teli biso bango ko ba conseiller banani, c'est malheureux. C'est la catastrophe. Soki ngai na zalaki na moi conseiller ko pesa et pas mon Kozamboka, il faut qu'on démette le premier ministre de l'équipe de Mobimba parce que c'est la honte pour la République. Pour la construction de l'état politique, merci à Action de grâce Yango et Salema qui na mémoire ya Kondo Rossi Chimanga Mukendi. Mokolo ya mardi 6 mars 2018 na parole c'est Benoît kuna na commune ya Lemba epai wapi Rossi Chimanga Azuela Kibongo Masasi Ngonga et c'est kobeta epai Yannick Ntwiki Mandebo. Natina ya honorer mémoire et activiste pro-démocratique Rossi Mukendi Chimanga oya kufaki na Masasi mokolo dimanche 25 février 2018 dès mardi 6 mars 2018 ba mouvement citoyen école Congo démocratique basangana ki lisusu na paroisse Saint-Benoît ya Lemba pona kosala messe et action de grâce na présence ya baye politique et opposition bato ya société civile la police ya MONUSCO pe ba membre ya famille ya Rossi Chimanga Mukendi mwasi pe bana na ye Père David Boloko alendisaki libota na Nzambe na mokanda ya Matthieu 5 chapitre 1 kino 10 wapi balobi mobola sepela na kibobola na yo po bokonzi ya likolo ezali pe ya bino sima na yango elandaki nde ba témoignage oyo etalisaki bolamu pe mosala kitoko Rossi Mukendi Chimanga asalaki na mokili ya se bongo nzela epesamaki na bakristo nyonso mpona koyemba banzembo mibale oyo Rossi ayembaki mokolo dimanche 25 février na Iglesia yambo ete azwa masasi akufa mpona kosukisa milulu oyo ba mouvement citoyen nyonso babimaki libanda na etonga esika nini carte imidi ya makila esalemaki pona koloba esika Rossi azwaki masasi na kotika maboke ya mbepe kopelisa babuji kasi bomo mesano banzembo ya balongi eyembamaki pona kopesa lokumu na molimo ya Rossi boyo kangunga. Sima na yango déclaration moko ya kafu esalemaki pona kotalisa bitumba oyo Rossi abundi esilite pe bango bakani ete bakokoba na yango kino suka lisusu batikali na molongo na bango ya kosalisa journée ville morte pona mokolo ya le 9 oyo ngonga ebeti. Nabasango Moussous Sengi Koyeba été fidèle Babala Azali Bongo, secrétaire général adjoint du mouvement de libération du Congo, asile ko organisé Bongo ba sport féminin na cadre ya mois de la femme Oyo. Sport wana ekobanda le 8 mars pe ekosila mokolo ya dimanche 11 mars 2018. Yango ekosali mabongo na ba stade to pe na ba terrain o ezombi bongo na district ya Changungonga ebeta mepa ya Mija Alou pe Saboutimbo. Na cadre ya mois de mars o ezalaka mois de la femme des secrétaire général adjoint ya mouvement de libération du Congo Fidèle Babala abongisi milulu ya ba mama oyo ekobanda mokolo ya jeudi kino dimanche 11 mars 2018 yango ekosalema na ba stade ya ndenge na ndenge ya Chango boyo kangonga. Vraiment papa Fidèle Babala aza mutako remercier abosanaka biso te na benvenema nyonso surtout lokolo eza mois de la femme le 8 mars yango organiser milulu etali ba mama foot féminin judo ba mama boxe ba mama catch ba mama dans tous les sports
o etali ba mama ba kosakana yango lancement nango eza vendredi samedi dimanche na terrasse wa Mbanza terrain ya Matalatala na Ngamba Pont et puis terrain ya Saint-Paul na Kingasani ya Suka. Donc vraiment totondi papa fidèle botondi malamu po azali moto oyo azali kotala changu na tangu nyonso lokolo za moi de la femme alobi autika ba mama te ba mama il faut basakana na modèle nyonso ya moto sali appel na ba mama nyonso 3 journées wana il faut bazala et puis ba boxer ba mama ba catcher ba mama ba karatéka ba mama baya kosala adhésion na bango bureau ezali na wenza faire bwana petit matonge baya siège zawana ba osala adhésion na bango ngonga ebeti okeseni makasi lolenge bayimboka balobaka ete basi oyo basalaka na babureau te mpe epai na epai bazalaka banégligence makasi basokipaka mpenza na bafoyer na bango te ezali bongo te yango nde etindi madame Mamida Mukendi oyo azali première substitut ya procureur de la République pe chef na parquet près ya tribunal de paix asosa abetisi ngonga wapi atalisi ndenge nini ye akabolaka bangonga na ye na kati ya mosala pe foyer na ye azali bongo na micro ya Philo Chinguta. Mpona mwasi oyo alingi asauvegarder ménage na ye afanda na kati na kimia na kati na libala na ye il faut atika baarticle na ndako. Une femme soumise. Moi, je suis de ceux-là qui soutiennent que la femme doit être soumise. Parce que c'est d'abord la parole de Dieu qui le dit. Quand je suis à la maison, je suis pas mon ménage. À un moment donné, mon mari peut être là, il est assis, il est à côté du verre. J'ai un autre théâtre, je crois. Puis ça va le verre. Je prends la clé à la carte. S'il était là, il peut témoigner. Par exemple, le cas est Kolamba. Là, j'ai des travailleurs à la maison qui peuvent témoigner, j'ai le garde de corps qui peut témoigner. Une fois, je rentre et dis, je dois préparer pour mon mari. Parce que ça me fait aussi plaisir que mon mari mange ce que moi-même j'ai préparé. C'est d'abord un plaisir pour moi avant que ça ne devienne un devoir et une obligation. Le travail ménager, ça nous prend de l'énergie, ça nous prend du temps. Si vous avez organisé, tu vas rien faire. Tu vois, parce qu'au boulot, tu dois répondre aux devoirs de service et même à la maison, tu dois répondre aux besoins ménagers. C'est question de s'organiser. Par exemple, chaque week-end, chaque samedi, tu dois faire, comment on appelle le salon. On a ça la salon, la chambre, la douche, la bougie, tout et tout. Mais tous les jours, on a la cassima bonne. En tout cas, tous les jours, bon à témoigner. Chaque fois que je rentre du boulot, la tête est-ce qu'elle a ça quitté. Le lendemain, je lui dis, ah ouais, ça quitté, il faut ça là. En tournant la salle tous les jours, il me raconte tout ce que je peux dire aux femmes magistrates, avant au Bakissa, titre qui magistrat ou bien une femme. C'est très important même pour l'éducation des enfants. So maman ça la kate pe wando ça la te mo na zo tanga kaka ndinga pe na banda kutana na kuzala maman. Tokeina ONG regroupement de la jeunesse consciente au Congo RJCC na mukuse oyo ekambamaka na mwana mboka Jean-Jacques Esungu euti bongo kotonga bâtiment moko monene ya bureau du quartier bapesi kombo Laurent Désiré Kabila na koyeba ete bureau ya quartier na ezalaka liboso kaka ya Manzanza ngonga esili kobeta mapa Yannick Nzuki Mande. Ndenge kaka alakaki kosala bolamu mpona bana nyonso ya quartier Laurent Désiré Kabila ya komini ya Kimbanseke ya kotonga bureau ya quartier moderne tope ya sika mpona kolongola bango na oyo ya Manzanza. Mwana mboka Jean-Jacques Esungu Mubiala, président ya ONG regroupement de la jeunesse consciente au Congo, akokisi maloba na ye wapi bureau ya quartier Laurent Désiré Kabila elati lele ya sika tope etongami na lolenge ya malamu mpona kombo ya musée Laurent Désiré Kabila oyo azali moko ya bureau national ya ekolo Congo démocratique lokola RJCC elengelaka baaktivité mingi mpona bilenge. Mwana mboka Jean-Jacques Esungu Mubiala alobi akotika te akokoba toujours
po misala ya botongi bureau ya quartier ekomi presque na suka. Ye moko pe elongo na ba membre ya ONGD na ye bazali tango nyonso kopesa maboko na kosalaka misala tango nyonso. Boyoka Ngonga. eloko tosali yango na basacrifice ebele eto bandi awa ekomi na 4e brique bana quartier bayaki babukaki nyonso tobande lisusu na 5e brique babuki nyonso bayibi na bamwene oyo ezalaki. On était obligé tokonsensile baje na quartier na bapapa na bamama kati olobi na ok bino tosala eza mpona biso te, bino tosala ezali mpona bapapa oyo bazosala na kati. Tala condition ya bapapa oyo bazali na bakondition mabe bakobela yo mo omoni bapapie ndenge ekomi c'est de la maladie. Un jour boya osutra boye papa apike crise akufi boyeba te même si bango mpeke ezali te o mokonzi ya mboka Joseph Kabila budaya osala o André Kimbuta budaya osala te. Et puis eza eve ezotikala na niveau ya quartier na biso parce que omoni ne esika oyo bato ebele bayoka ano Mzee Laurent Désiré Kabila, Mzee Laurent Désiré Kabila bayeba ete bamona ye pe te botoni mpe toperenze image na ye. Bino moko bomoni pe botali elanga ya kitoko ya kolona nde yango oyo Ngonga ebeti. Epai misusu maison commerciale moko ezwami bongo kuna na baba kimbongo na commune ya Bumbu na directeur ya Shaba esiaki bongo kozwa moto na Ngonga ba 0 pona kotanta mokolo ya lelo mercredi 7 mars 2018 moto salamaki makasi bakokaki kuboma moto wana te marge car ya atie sandie yaki kasi loko malunga esilaki kobima wana te Ngonga esili kobeta na bilulu ya sardi dimbu na bangonga ya 0RD moto ebandaki malembe na maison commerciale oyo ezwami na Kimbongo na commune ya Bumbu direction Shaba na tango mokolo maison ayaki retard déjà moto yaki makasi na maison oyo batekaka biloko ebele ndenge na ndenge na ba vivre frais malgré intervention yaki nyonso ezalaki se pamba biloko ebele ezwaki déjà moto ya pasi bato mingi bayaki intervention babalusaki mission na bango ekomaki nde koyiba lisusu biloko ya bato koyoka batemoin incendie oyo motuka ya anti incendie yaki mais ezalaki retard esalaki penza eloko te baluki bayeba cause ya incendie eyebani penza te ngambo mosusu ezali lotiliki nde eyaki mabe basinga ekutanaki boyoka batemoin ya événement oyo ndenge babetisi Ngonga mutu tofandika boto komo yoka solo kuna mama bimi abengi mutu o asalaka kuna ebise yako fungola nazoka solo ezo malakasa boutique ye suki pe bamvutaki ye o solo ezatenga na fungola te tofandika boto yoka solo bandiko bino baye na fungola bafungola biloko nyonso eziki kuna na kasi bamiyibi bakoti bayibi biloko nyonso moto kote uti eyebani te tobengi basoda na susi na basoda boya moto ko to pele na 4 basoda balobi to taka mibala to tala bamoto moyo to yakuna ezate mbala moto kala msaleki ya kolo boutique parce les passer là la muki akele benga appareil ndeko na ye ezoleka te mbamo moto chauffer moto chauffer batu bana buka porti po baba so mai porte informaté babuka porte informaté là moto na kolo boutique le ye moko a formel porte moko ay batu akoti biloko fallait bazui mais mingi eziki awa likama ekwei faute epa ya nani lotiliki kukende tango nyonso bibenda benda basinga mabe retour pe mabe ya lotiliki eyaka soki na mikili mususu mbele snel nde azali sima ya likama oyo Ngonga ibeti totiki esika na page promotionnelle Bolanda bandeko ya République démocratique du Congo opportunité oyo ezali ya koratete na cadre ya mois de la femme centre hospitalier mixte Sibé Congo ekitisi ba prix na yango pona kosunga population ya ekolo Congo démocratique na bokono bozali na yango fiche ekomi ya ofele consultation ekiti na 5000 francs ya pamba gynécologie 5000 francs na 3 examens ya ofele accouchement $25 pour na mutu oyo aboti mwana mwasi pe $30 pour na mutu oyo aboti mwana mobile plus circoncision opération kanyoso na $100 échographie plus radio na $10 ya pamba ndeko bino bayebo nyukomi na ba problème ya mabota na baka lokola faiblesse sexuelle
impuissance sexuelle, frigidité et éjaculation précoce. Na hôpital Sibé au cause solution. Fiche ezali a ofele consultation plus 3 examens à 10 000 francs ya pamba. Buyo Kangonga. Ya solo ezali bongo. Mama nyonso ya koya kobota. Mama na mbongo nyonso ozali na yango yaka lokola ndeko kati na Congo okozwa traitement na yo malamu makasi. Kolanda te bato baza koloba te eloko basaleli yango publicité makasi boye traitement za malamu te yaka na yebisi yo ke okoti na kati na bililingi omoni biloko ezali pe traitement ezali malamu makasi. Traitement ezali malamu. Boyaka sur place sur le terrain boko vivre makambo kitoko na kati hôpital na biso. Ba prix na biso eza penza moins cher. Kobanda na accouchement, pédiatrie, ophtalmologie, médecine interne nyonso to eza penza kitoko makasi. Donc so boye bobanga eloko te boko sepela makasi sur le terrain. Ngonga Ebeti. Milnok, Flat Hotel Moko na Kinkoli. Oui, nani andima kiteke un jour RDC et kokoma na ba Flat Hotel P restaurant oyo ezali na ba norme internationale. Yangoyo Flat Hotel Restaurant Milnok oyo ezomi na balabala mwengi numéro 1 na commune ya Ntsele Kinkole Pêcheur. Ezo répondre na ba norme internationale. Ezali na espace vert pour na kozwa mopepe. Ba chambre ya kitoko bien climatisée. Na kati ezali na ba mbetu très confortable. Télévision, installation hygiénique pour na kotanga kaka wana. Groupe électrogène pour na assurance ya courant. Côté sécurité sans faute. Et soki wana te ezali pe lisusu na restaurant toujours na ba norme internationale. Cuisine ya libanda pe ya kati et simbami na ba cuisinier très expérimenté. Soki otie makolo na Flat Hotel Restaurant Milnok okoposa na ke ozali na RDC. Ezali pe na salle kitoko pour na conférence na bino. Flat Hotel Restaurant Milnok ezomi na balabala mwenge numéro 1 na commune ya Ntsele Kinkole Pêcheur. Référence maison communale. To prépare ma nyonso pour notre nyonso à l'aise. Olingi maboke, olingi musuni, olingi kayabo, olingi hamburger, nyonso yo sepela ezali. Na Milnok elenelo. Voilà, biso toujours prêt pour nous recevoir. Yo oza mundele, yo oza mutu mwindu, yo oza africain. Parking oyo ko recevoir à plus ou moins 10 voitures. D'abord, ils en ont pour la discrétion et puis de deux, sécurité. Papa au niveau de ma famille na yo, moi si bana, bon pe boya, pour préparer la film pour les enfants, la film où ya bien ba adulte zali. Donc les gens pour nous sommes tous sur à l'aise. Dans mon parcours sur la terre, tout peut sombrer. Kobikisa bokono oyo esilaka te babengi maladie incurable ezali likambo pe mayele nzambe ya pesa ye. Docteur Kabe mokambi ya centre médical Evre oyo ezomi na commune ya Kinshasa na bokutani ya babalabala kabambare pe bokasa liseki te ayebi banzete ya bokoko mpona kobikisa atako bokono yango eumela yoka ngonga. Napesaka message ya force traditionnelle ou bien me dessiner ya bokoko na ngai. Beki na se nakuta mutu na beki te message ya kenda monda mobimba oyoki bongo loba lukuta tokutana bandeko ya paralysie 100 ans drépanocytose ou bien anémie SS nazali pona ba maladie incurable en général na yebisaka bino boye bozala na tembe oyoki message wana loba lukuta kondi mambala moko te bandeko tout type de tuber tout type de cancer prostate ata ozana sonde 100 ans 0 mboka système bekina se na sina loban na bino mbala na mbala na poni maladie te maladie incurable en général allez siba ya mugongo na sina loban na yo maladie spirituelle et loko ezate eza neutralisé ngonga ebeti Awande pesi ndingi sanga na bino toka bwana merci na bino wasozala ki emploie kona sango na bino ya poko lelo bengi ngonge beti pe matondo mingi na équipe costaud e simba ki basango oyo ekomela bino banda ko kimi ankolo mabota mabino.